Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Eunoi Ebazi Biloko bya kulu Eyangalala Esengo bi esengo te Kiese woka kiese koi Tsai woka tsai koi Tomoni yango Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Tata alobi na biso mibeko yango nde eza kotambolisa biso. Mikanda na ye mpo na Nkolo Yesu oyo mama na ye alobaki kambo ayebisi bino botosa likambo wana. Me soki totali bien koya ya Nkolo Yesu na mokili, presque bato nyonso bayebaka. Soki totali mpe Jean ya cousin na ye Jean Baptiste aza kosakola likambo wana avant aza kotambola na banzela nyonso ya zamba, bisobe, bilamba ebebaki, alataka nini? Poso ya nyama mpona kotambola na matiti na bazamba. Likambo si eyebanaki, mwana Nzambe azali koya. Mokolo babatisaki ye, nini emonanaki na likolo? Pigeon, hein? Eh, elobaki nini? Oyo nalingaka mingi, hein? Eh, donc eyebanaki partout. Mokolo wana libala, mama alobi ya oh, mama mpo na nini tata nana alobi na nga te, yo olobi. Azali kozela oyo tata na ye akoloba. Nzambe mpe alataka moto no? Oui. Ye alati mama. Asalaki 33 ans na mokili. 30 ans libre. 3 ans ya mosala na ye. Yango nde abandelaki kuna ya masanga. Oyo ye apesaki elekaki sukali to kitoko. Yo moko tala mikolo oyo, compare elakisi nini? Parce que mosusu soki omeli yango mayele ekimi, oza kotambola, oza koloba, controle eza lisusu te. Wana nde ya malamu. Kasi oyo Nkolo Yesu asalaki ezalaki ndenge nini? Kitoko ya kimia. Eh. Ezalaka un mercredi le 6 avril. Miracle ya liboso le 6 avril, un mercredi. Ya Nkolo Yesu. Mama moto asengaki. Soki mpe totali ya Moïse kobimisa bana ya Israël, un mercredi le 6 avril. Nzambe alobi bimisa bana Israël. Ya tata Simon Kimbangu, oh biso nyonso toyebi le 6 avril un mercredi. Na minuit aye koyebisa ye lobi kaka le 6 salisa moto ya malade mama Kiantondo na Ngombe Kinsuka. Le 6 avril mercredi. Ya biso na lingomba tosalelaka misala ya lingomba lokolo mercredi. Makambo mingi ekangami na mercredi. Toyokani hein? Ah. Na yango tolandi matei, tosepeli mingi, epesa biso bokasi. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totonda malendisi ya Papa mpo na ntongo ya lelo na komisato ya bule na nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.